Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okoupe sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na chaîne ye elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosekela osalishwa malamu. Lobane loba répertoire le boza songi ya mobali yebisa ebongo oyebike abengi tunanga makambo sali akoselinga makambo abengi pa bona na Genève. Oui, abengi pa bona azana numéro na et ah lobi ba n'importe quoi. Charlie si ta na Belgique abinanga ya répertoire makamni yo sali ngana bezo banga ngana musika ya loba pa na ngamo. Ah moi été ma belle moi été ah nzamba za toujours na contrôle nzamba za na contrôle azana est bien azana na chambre azana bien na pesa yi bambote komi déjà ma solo na to sola ezandeni ma chérie ko banga noti oyebiso komiko yo moko mona ka njili brasende komi bandako bazotonga bandako kitoko ba flat nga kuna na vision so nzamba pinga mbongo na sa te orphelina nanga eza vision na ngai ma chérie na sa pe orphelina nanga na ko tsanzambe ba nyongo kasi yo bima sponsor na ngati babi musa mo ele ota asili to 500 misabito le ota basili et puis à de moi zizi de moi ma copine de Deda natinda ko ba photo mona kiti mona ba ensemble là o ka kuna tirkiti ezo bima kuna o eza na singa na mukongo wana ya chocolat ya couleur chocolat ensemble wana ndina lingi na robe wana eza lokwa ya jean mais eza pena nini te o cheli pe ya sele ba chemise wana natinda ko ba midèle nyonso ma chérie et piaka yo linga na kumisa ko bongoti soko yetu ko na flat te ovanda pa na ngamo mwana Turquie tongo makasi bunga neti à part bilamba na lingani numéro 1 Nzambi le créateur de toutes choses si ma bilamba non non c'est la 23 kilos nanga 23 kilos. Ok, merci, bisous. Voilà. Je suis obligé de partir maintenant. De la chose que Ngana son appétit parole. Ngana respecté parole wana. Pas mon ma sérieux na musana sala en tant que maître. Beni Antonio Azarouya. Bazana problème na bisque basoma lupango to nazo bishina kende eza le kosa liboso na sala mwana na tena liboso na trancher na problème na bango basomi lupango mais muto na liba bakisla yesu mbongo opo mbongo umeli ndamba mbongo umeli bon nazo landa katwana à part ça nani l'histoire va dire que la chose na passa faut tout ça ne lobby lobby donc lobby bon matanga baki na matanga na accompagner avec notre vanity instant
embouteillage moi kuzonga yaki te puis téléphone yaki décharger traka na ya sele ya sele ezalaki na nzembo nyonso ozoyemba oyembelanga nzembo nyonso oyembeli nga de mosala na yo nde eza bezala nango na repote oyebi jour toza lelo de yo mpo na yo dimanche olongo nango na motu oyebi ateke dimanche bapemaka dimanche nakendaka nasambela dimanche fo navanda na mwasi na nga dimanche fo tosolola tobongisa makambo ndao na biso nasambeli déjà donc ekolati bende ozobima nasalinga moko tata biso oza lokuta makasi esakola ya mawa mokonzi nzambe wa ngai na soko ndingi na bamamata biso na maria losako na bambi mpe na boli na pembeni maria losako otondi gracia olingi na nini olingi déjà mwasi libanda non na uto bano toaki na matanga yo pene yaselo komolala ndako te yo komolala ndako te de mo ba $500 mo ba $1000 okomosimba na sima liwa dadi yango ekomokomisa oka aboye mais kibulaki tata mbape simba te oza deya responsable wa mokolo ti wa responsable oza baleki na sima tala rétroviseur yo pene odécouche libanda kitali na découcher ko découcher libanda c'est la moto ya zona libanda ndenge butu ye butu silite tongo te wala mtala libanda mais moto ça c'est à découcher te malai na ndako bino mobenga tala omoni nga répertoire na ko sangisa no ngati ko mekano ko sangisa ngati la libanda te na que toi na matanga la mila papa na yako fa brisque papa ko fi brisque les gens annoncé mutabani ko lela bandi ko kanga ye kanga no yo ndoko mikunde bembe ko kunda bibemba ba camarade nyonso mukilio il fallait que na ko siko dossier dadi to tiki mupanditi e comme siko bibemba ba camarade openga na yebite yo ka soni ko ya sele yo ka soni so vous avez besoin de la vie fallait tika na vanda pa biso ba benga ta fini ka quartier ke ba yeba ke na bala et puis le mot ça va biso ngani bala ka boye na komi otika ranga mona ndako bimo ke ba course dale komo ki pété moi ça commence à jouer belé c'est comme na football kasi fo buna na obanga pozwa maladi po pesa ngo bomanga so nga akufi mama nga akufa en souci oyoki ko fungolela nga ba porte na lobi na yoke Beni Antonio aye na Zolanda makambo na ba hier so ba reste na bango place ba soma lupango na ebisio ça c'est il faut na kenelo na tranchant le dimanche et puis na biso miso akufela ki papa place tozalaki na tika baninga bafana bango kimia po bango ba se comporter mabelo kwa yote tika ko sa bango makampa pamba ya sele obima to ke paiti to vandi biso mbala nani oyo kit yo balakinga tonga mna balaki to bala na biso mbaliti ata na pesa mbongo te mena ba conseil na ngai façon de parler to bala na biso mibala to bala na biso mbala ngamut na bali mwasi ngane na bali mwasi mais ngapela contribuer na ba conseil na ngai yo contribuer yo bali na ba conseil na ngai po bene ba apela mbongo ba ko bala ti famille na ba pesi mbongo est-ce que comme ça impolite pardon au comme ça à niveau tu as mal parlé tu as mal parlé on a retiré parole na muto na besoin bal na nga o bimate to pas na pokwa te to za biso mbali ba na za pokwa nino on ino sali blocage nga bloqué muto te na simi mbali na nga la femme a besoin d'argent c'est l'homme qui sort prend l'argent ramène cet argent à sa femme. L'amour est vendu bien parce qu'il y a l'argent. L'amour sans l'argent, il n'y a rien. Il n'y a rien. Donc, il y a des gens qui ont comme fait. Le coup commence à $1000, na tango aussi $1000, na poko aussi 400 na poko. À l'épée au vertige. Ah oui, mon way pas au big sapé. Et qu'est-ce que vous avez bénéficié dans mon way a confi et mon toi a tra lélia. Ngala oseka ngate. On a yebi. Mbaye na nga obimane te. Avandi na mwasi na. Ne faut pas dire ça. Ne faut pas, je te dis. Yoka ne faut pas dire ça. Na kei na sala. Démarche ya mbongo, ba pesa na mbongo. Écoute na yoka na nazo. Yoka ko. On convainc que non te yoka te yoka, tal baluka. Ndengo za wana kozana ko sambo, ça je sais. Na pe na posa mbaye na nga. Oui, mais c'est là que c'est nazo mbongo. Na ya nango. Bolingo ko récupérer, mais pour récupérer l'argent je te dis tu auras besoin d'argent. Naza besoin mbongo na pe na besoin bolingo na nga. OK pas été est dans le grand rapport vanda OK pas été. Nino sali. Na sali o na saliti. Na sali o na sali pour le lobby maté, na posa na yo. Obi maté. On meni na 2 euros bolingo. Ay, la doba. Malade.
basi atete afa bimaki ami mpe ocho bimaka ami nti tozaka biso mbaitereza mine kasi yango na ligne nayebisa yo nali nayebisa yo buku ya lupango ezali awa eza na kati ya lupango buyi nazopenda matulu buyi mama combien fois nabengi mbalebele puis ye yabandaka na mibale nga nakomi na kate nazolakisa yo fana tia buku ya lupango natia buku ya lupango batika bakeni ovara te tina ovoise eza te nabela kaka nazobelaka nabi pete nakokufa mama yo okufa te sikoyo eloko naloba nde omoni oyo bana oyo basusu mono bango basa bana mabe mama na bino banda pasi ata mutu akoloba te mama nasumba ata sprimi ata kamukili apambo ata novazine ata oni bobengaka soda oyo ya mutu pasi olobaki wana masokomo ata olobaka tika tusuma ata masokomo tupia mama amela kama ata dule ata mokolo moko te babakata pamboli na bango omoni nazwa décision namoni nabingisi bakartier na kumi nabengi mpe papu ya komini wana na brukumesa yi nazwi kumbu na bango nyonso naluli yango ngakomukayana bango lupango nyonso makambo nyonso yo fuluba so yo bobuyi na yo obuyi na yo buyi nazolakisa yo esika natia buku ya lupango buku ya lupango kozwa ya ve eza na makolo imata moto imata avion omoni oyo pardon na telefone ya yo omoni telefone bata mini charge esiaka pete na yango nini charge eza nango nazosimba lokola eza nete biki nazodesine omoni oyo eza nzela tokendeyaka ya buli tobimi buli tobimi na po tokende na wesi po tokende na wesi azoka pema kaka mokusi esila oyo eza nzela tokendelaka tobimi buliti tobimi buliti tosali buliti sikoyo wese yango esuki awa te bon omoni couleur eza couleur moko eza na nsima eza ndite tinel wana eza sadi yo banda obrose mingi kote na bosaka mingi na couleur wana ozomona natimuna libulu mpo kozalaka bana mike oyebi te natimuna libulu nasala nini mobenga nini puipedi nasala crevissage na kati nasala mofunduku na zipi nazwi buku ya lupango natia na kati nazwi mabele na zipi eza nabi puipedi neto ya toilette te eza kaka nde nasali eloko mo lokula nde basaka puipedi nasali crevissage na kati nazwi buku ya lupango nati ale nazwi mofunduku mpe kaka ya nsima basali mwa beton nati nakamati na boke nyonso na nsima api nazwi mabele nasali nini na zibi babiju nauti kosumba wana nakendeki nigéria wana na chine nasombi eza babiju anor argent mpe ezali ata babiju totika po bika nazotikila yango yo otikanga yo nodisisi nakufa te nalobi jamais nazoloba nde mpo oyiba un jour okuvivre na yango babiju eza na kati argent anor ezali argent pire mpe ezali na kati wana natiande bamontre na babagi baseneti nini moko batiaya baprincesse wana natikili yo eza anor nabombela bandi ozala mwana moke ebala mokolo kobala yango okotia natumbango anor wana elakeni wana nasumi natiki na kati ya boye mama nayebisa bango mama nayebisa banana biso komadeka nayebisa nana mama nga komanga natika nga bisumba nanga bango mpe basala mpe bakana te bamutu babakiza bisumba tozoyaminapete yango te mama narepete te nalobi kaka omoni so biloko ndeti oyo ayonga alambi basimba te babeza nkele lupango mpe ezali ya bango kele biloko nyonso ezali ya bango kele oyoki nyonso oyoki eboyo obanga te ndenge eza boye naza mpe na avoka nazwa deja avoka
Abukawana ayibi na sala ba audio na ba sinetiri mama pepe na baje pewana kuna bango bazongo na kenga ba komo binga nga sulanye mapango bilo na nyo siku mile ba bango bazasonga sim bilo na baba binga bango bale bilo kwana te ponga simba banya bebe na nyosa chedi lukute elo beneficete batu bazomona batu be mungoli me mungoli batu bazomanya mungoli milelo mungoli yo mutu sungi mama yo mutu sungi mama nasula babombe na tomi ya toilette uzusipote akoli bumnu pe mabimu mo bimisa mama na paja akoli bumnu pe mama bumnu moko moko kaso tikisolo moko mabimu ko kapate lu kamalunga kini bati sula ngo isaka ya kuchao ye munyondo zabeko ba to ba kanto kufa onde ya baba ya kufa yonga nganzambe ngana ebisante ke yo kufa yo te mama omunyo okufa mukongana okufa taka ngaza bomo yupo tika pa okufa te ponga mo pe nazali mama okufa no nelo te ponga mo na zanga mo na zozo ba swena ndema pita nka makasi ndema pita nka mtema munene ato selenga bomba ta toniki ngapa nga ate za sondeni ate bomba kimi ngapa nga ko mutuva nkana makana manga ngotolo te nazali oye nakufa lelo te ate banguna batelemi oyo nani ayimbaka nde jambo oyo lo yambo ayimbaka nde batelemi yo mpe otelemi oyibi nzimbo wana bayimbaka afukamina usani nabomwenanga yetunde mokonzi nabomwenanga yetunde mokonzi nalingianga masia napanyanga masia kakayo baba Yesu kakayo baba Yesu kakayo baba Yesu Jason ouais ça va bien nayebi so déjà Jason tika opesanga motu pasi ko Jason. Qu'est-ce que je fais encore, maman? Oui, maman, vous ça et ça là, il y a mon estomac parce que m'a raisonné. Na banda kulela lokwa mutali boma. Na leli déjà mi na une solution. Tant moi ça me na nzambe na bota yo na mona rata yo pesa na sema. Likamba kolia no bandolo bango à chaque fois pourquoi? Eh papa. Combien de fois na yebisa papa mais la kata miliki na tongo evanda ko estomac. Docteur esa pekso mambo ya roboya kolia ko sabotara kolia ce n'est pas bien. Au kotambola bongo ba maladi monsieur ya biso ekotaka biso kaka bona mopepe. Tiko lini ozo maladi ngape na ebite na kufa. Teni bisana na kufa. Ça va na. Bonjour. Ah. Bonjour, ça va. Oui, ça va bien. Chérie, bonne bien. Toujours quand la titi de mort dans le fond. La titi de mort. C'est l'essentiel, malgré tout, Marie, répète-toi. Oui. Attends, pas pour. Va d'abord manger, chérie, s'il te plaît. Avant qu'il n'y ait pas de côté, on a bien. Maman, Nakolia. So ma répète-toi, attends, yo, tu as vu l'autre, on est ensemble. Tu l'as fait pourquoi? Maman n'a évité. Il faut lire à maman. Ah, mais la lobby n'a Kolia. Je t'ai stoppé la minute, je t'ai téléphone ba bipé. Oh bipé ngai libéré na kana zoma na ngote zote ngoi wa. Jason ni wana bipé maman, ngai téléphone na za. Mama Boni. Bien oyaki. Naeka siko mama. Otamona moi makasi Vraiment mama. Naeka na talabi. Nalingaka yo tamona na climatiser. Ndongo zo tamona moi bozo yinda liso. Na tiki na saze. Mimi, you tiki téléphone na charge zo ba suba bipé. Bipé nena zaki kosenga mama na bipé. Na sengi yo, eloko no ya kambango. Soki ba bengi mamisa yo yembango, za miso mini. Miso kwa kwala boye boniko. Bonyo. Ah, bokomi ko lembisa ngana lopanga ngobela ko bana te.
boye maman. Répète-toi ka boye. Azana lingaka ukandi maso to sola asozo lo balanga nini. Oh, akoma ka bonga tana bana kati ndako nanga. Omoni abomba na simarido. Aluka ka seto sola nini projet donc ngana ndako na mwana nga donc na éviter. Donc ce beau sera il faut ya kota inte alobaka eloko ya koloba selino ka trouble azu abimaki tala mikanda maso. OK de luka te ka fond ezati. Kala to ozono ki mais ça c'est garçon akini banda na ngo. Abia ko ke banda te. Aboyo kende. Abia ko ke banda ta chat déjà ba locataire. Les azana ta dana mbomba pesa ya zwa. C'est grave. En fait ma chérie. Les azana a tia ba locataire, azwa mbongo ba locataire. J'espère d'ailleurs soit pesa déjà mbongo. Aboya bia olungwa ate ndako mwani mutapesa kia vanda ando munya vanda maman koma ki mo bana zabo akengela ngai etimkono za mu Eki mo bangene mabi amini pe makasi te ko tali boya zanda mais pourquoi ça m'a quoi m'tamini makasi maman ya passe elo ce soir mo makasi likamba mono bayela ngawo o dadia botara mwana ngana tikala oyeba te mobali nanga ndeto bazaka na bolingo na biso dadia bombela ngelo te aisanga mamisa nyonso mais sauf ko bota libanda mais dadia salanga likambo o lele swaka nga na motema dadia bota libanda mwana kola nga mamisa na tikala oyeba te na yebi ki za passe ma chérie tala sel muto aza fidèle na malobi zaka nzambe omoni ba maloba nyonso batamukili balobaka bakokisana bango surtout tant que lingana kam baloba muso mbali baloba na biso ils en ont juste ka pona ba sentiment oui belé baloba je t'aime jusqu'à la mort mais tout le monde a pu bolinga kata na nzela yo kan certain de biso tozana ya sele wana malgré tout nzambe na apesi biso bana te yo kasi ba surprise mabe yo zala te na bolingo faut qu'on s'attendre na nyonso ma chérie faut qu'on s'attendre na nyonso surtout sur notre la yonde bozaki bolingo na dadi l'autre abeyo kaki dadi abota quelque part même nga dans aki surprise. Mais tout ça a choisi et surtout payer moko azate aza déjà yokufa mama. To regretter sous nanine. So ka bote moi na za makila dadi azale ka Jason tobo ya été ba pixaka monto azokende. Mais monto de ça wuti. Siko to ça ni moi na pesa bota mi akodi. Na yebi ki ozaka mama malamu. Na yebi ki toujours regarder position nga na yebeli o décevoir ngati ma chérie. Non maman non ça ni vraiment. Dina koma awa. Na vivre na nga senga mama ba monde ngoza nanga. Non ça ni na moi si babalaka. Oui. Nani loko lobate. Nyo de ba bazo mimela ngandi nazo mimama. Ndinga zo fi so la miki jour so bandine ko finga. So la miki jour mosusu. Abani ay ko balaza ndumba. Jour mosusu. Na ko bima jour mosusu na baliso. Donc azo changer kalanga cha tout moment. Ya mokaza bien. Ya moko so na lobi donc ngandi za bona lobana ngate. Les comportements les jours so na ya na kutaka zo. La simama kam nyonso après pezalaka. Donc attends ça la souka les mantika na et puis l'état la comparalité les camotés sali 5 ans 10 ans où il y a sali tia au futa parce que ba pesa qui déjà ndako na il y a zona droit le pango ti où ils a le pango na yo na mwana avec qui était kana zigda côté comme on était dans zigda oui bien on peut se les en salaire oui Jason a takolia lobila mwana ko kulia te Jason a dikolia te Jason obomangai donne les gars tikane kayo wana mama lokwa pas huile ki nzamba zakalo merci manzamba pambo ah il a débat donc la grand-mère wana mamepela à lobé il faut caca test à des Sou papa sui kuma ma test to suka wapi. Puni zona e kuma déjà donc nangai na yo to kuma na risque. Non. Docteur Sondo Azali. N'a même pas docteur Sondo. Quand il va travailler bah ça va tripoter quand résultat du ça. On est-ce qu'on ici il faut tout corrompre docteur Sondo. C'est mon vieux. Ngana kosola na déjà bien avant to ya na famille kingandi tanga komona nga basali mwana test papa ndenge za bozo le même jour après bozo à 48 heures après les résultats bima c'est 5 sur 5 donc tout ça dans la bonne voie tout ça va midoko bana yo en tout cas papa nzamba sungisa la mabongo isala mabongo bénéficier de l'etiki biloke belé na pila posa na voyager le quoi baninga. On va une peu bouiller, on s'en va tourner à Dubaï, on fait une maison awa.
Eh papa. Tu feras ça, tu feras ça. Salam. Parce que ils ont un bénéfice et ils ont bali. Exact, ils ont bali no maman on a zo kanisa ndenga zo msaba ide wana yenda za mayele. Non, ngana za avocat. Ngana za avocat. Déjà ndenge nazo msaba ba testament, ndena msa testament oyo mobali alobaki. Testament dadi e pananga. Ono so dadi alobaki. Tala na tiki. Bilo msaba ibite ngazo misango. Oyebi ke dadi atika kilipongo vande. Oya bandali zali. Azana terrain ko munene eza avant bandundu. Avant bandundu azana terrain mususu atika ki ya maringa grâce à l'enfer mais tout ça. Tout na garder. Mais ce n'est pas tout parce que dadi azaki mpe mate. Dadi nga mwasi na yeto vandi ni mo banda mbele azokumba baseke mususu mais yo banda ko yebiso. Donc tinde na vandi na ebite ke no dadi atika lupango. Là son wa besoin. Ya kota bandundu avant bandundu. Non, mais nga nazalaki na mikanda na nyonso. Naza avocat. La justice sur un problème, c'est moi qui intervenais. Ti on a nazo longa ba procès. Et puis il y a encore les non-dits. Les non-dits à l'homme soupé. Na oui, ça peut famille péter, tika parce que on a compte na ngana bénéficier. Parce que tout ce que j'ai fait qui va me payer. Non. Il y a pas un souci là. Nana yedia. Moto yedia zate. Na ngolo ba moté. Sans compter annexe ya matete. Voilà so na kota wenze. Ngaka kama na yedia mikanda tu sema. Ni baba ndoki eh? Tikanga pena bénéfice ba biloko wana. C'est tout. Papa menga sumuna na ngeki. Yu ibisa ba moke no. Dadi atike maloba suka. Mupango wana. Oya bandali wana. Nana zwangu na lokwa bela za wana na konta mwana papa. Tu sais quoi? Moni bande ningi zona pour écoute pour ça que tout est lupango wana. Chérie, tu sais quoi? Je ne vais pas brisquer des choses. Le testament de la tikaki alwaki banda na pesi famille na ye. O wana atekeli mwasi na ye na mwana na ye. Ngana zo bamba mwano ya biso na zo bamba ye kuna kuyebe azo droit pour kabula pa mwana za monene. Omoni neti oyo na bino ke ya matete. Wana ba yebite ezangai ngamna olinga ke bo ngana yo to bénéficier yango yebi na biso. En tout cas, bébé, merci. C'est pour moi aussi. C'est pour nous. T'as fait quoi? Il faut bénéficier et payer par rapport à la barre. Quand c'est nous qui avons fait la démarche, c'est moi. Bon, vous avez pourquoi? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Papa, il y a un calamité. Il y a un calamité. En tout cas, si vous avez dit que vous avez fait en tout cas, makamba boy, on a basé comme ça, il na ini dadi non, quoi, mon takufi a to ini, ça qu'on venait de ici. Alors, nenga, non, il a un jour de sanga qui a eu un bête. N'a pas dit pour gaper. Mais c'est qu'on a noté parce que on a minute malgré toute famille dadi bayebi bien sûr que non dadi atika mwasi na bana parce qu'on a minute sur na zozine na omoni te ke na ngai na yo tout ça c'est l'enfant. Non bébé tout c'est la bénéfice pour l'enfant bien sûr tout c'est la non tout ba site mwileka ba site mwileka OK en tout cas non je t'aime beaucoup. Banda butu na kati ndako nazoyebisa yo mama na ngai ozonzi mokufa kaka boloko nyama toza na bato malonga te toza na famille te toza na moto kosunga te mama bimisa buka lopango toteka mama ozwa traitement approprié mama fungula motema mama loso lutumba Elizabeth oza na komba ba mama boyambi bato ya Nzambe mama fungula motema loba bana ngai buka lupango yango yo
bote ka ngana zo traitement côté kaka elle ya pambe ko coûter combien bote ka nyo sauter elle ka ko longoli ka elle hey maman na ça fait la fausse non maman tant tout ça là bon to no ba to bois to sali ça ça ma bête dans les kanda maman to lo ba na ye tu kasi le so zela atteindre de la pénétration de bon ba na tiko souffrir moi nya ko ba maman na ye moi na nina olinga maman boti epinza abwa ka ye maman eh maman moi na nina kolinga bon to ba na yo ngana mwano Hermine za mwano buibu pas za mwana yo kasi no sala ba toilette na bilamba biso sala biso bien ça bien te jour on a déjà une agence na tout ba billet ya ende mwana c'est ça na on peut cher te maman moi motema ko maman Mama. Mama na ko bino bobu ya fana musikati. Haya. Na mimi nikuiona mutuna yo. Chika na yo katwa ngaba nzela. Jana na yo kai. Njela. Mama. Abia kabia me oiza suka. Abito meme hôpital. Kato meme ka siswe ye bana kuna. Ye ba hôpital ki chese comment ozo kota boye mbongo. Utumba no ba ko judo tande. Si hôpital on évite que na hôpital ni ya lobi. Oui. Il faut se on dit ma quête mais to koti na hôpital. Et tout que commence au koti. Quand déjà bo fanda ba le ça bon affiche. Bon pesi bon affiche, bon consultation. Bon pesi bon consultation, bon continue na pesi nombeto. Ordonnance maman ko ndani. Kasi tout ça non, ba pesi no kasi ko na nini? To sa bon na nini? Wana mbongo wana. Eh mama, suku nzimi na minzo to ko benga ta ba commissionnaire ba ye ba simbi buka lupango mbongo na preneur mona. Ndanga ko pesa buka lupango tezanya kezo keto dona mtu meme yana. Ko mbona mbongo ni. Eh bana ngayo. Oh. Yo ba mwe mutu nza no siko taxi to luwe na to mbo taxi na ni. Mama ye. Ba fumwe mutema pona nzoto no moko bika mama. Oh, qui n'a pas besoin de taxi. Taxi on ça mbongo taxi yango, o funa bongo. Non la mbongo. On mbongo luwe taxi. Bui. Kasi mo tu na peyote. Mabina baseki na bina batonga maputa biboza mbongo. Akambo na yo. Tama mabeti na suka baboza mbongo. Biso sala ka to te. Bonga sala. Bata kapita ngata pa mama ngata. Ngata kama ni waka ngata mtonga mwana dada mefanga. Na kwa tuma ipa ngame na tuma ipa tena ni mama nganja atatelo na mnokota. Est-ce que le rétaction déjà lui mon arrive dans la souci à maman ko. Non, bi bon. Kasi c'est clair. Amin tikai ake je taxi mo yo baki. Eka. Tu dois mutuna tu kenye na plus. Ya Na moya ni toke na ngo. So le taxi ye to bon c'est ko fait na taxi. Quand on comme on hôpital au miss bon affiche, au miss na bon consultation. Tu m'as consulté non na taxi non yip te to fait ni. Tonga na ba bibali no yesa ba ngoni. Wana zama kama buzungu, zama kama tanta. Kasara ndenge mo kakati. Bino bo futa. Mweka bino mbaende bo sabwe. Kina asiya zo le kasi. No bebe bo futa, ngopi na nde bo futa baje apena ami. Abenga tu. Mama. Itumba. Abin. Na ko tasi. Kwa yate tu ni anako tasi na tali. Mwazali. Na ko tasi na tali. Na kore tama mo tena chofe to Tema. Banjoki batma. Kwa mbanda. Depuis toute la journée bi mata libanda te ozaka na mbetu. Dozo kufa mo ko velu pa tika. Mama na ngai. O kufa mo ko velu pa tika. O kufa mo ko velu pa tika. Kato ko te ko so ko kufina ote. Ko tata mutima ma o mi bikisa. Ozo ka polele se na kati da mi chokwa ko na osu ko beba. Mama, eza na ndenge ya mabete. Oyebi likamoso ekweyeli bino boluka solution nzinzi ntango ezokɔta na ndako kozwa kaka kombo te obomaka nzinzi te ozobomozo te talela nzinzi ya liboso akoti nano ntango obombaki ya mibale oteste oza kotala oza kozimele nzinzi ya misato ya mine bazolanda nini yo longoli kaka eloko banzinzi bazolanda otala siko suite na bango ndenge nini eloko yango ezaki nini mama kasi ntango ozotala bazokɔta na ndako
yango il faut kolongola nanu loko bandindi bakokima omoni likambo ya mwana na ndenga bokwa mikuna ana comportement azikuna ndenga koli aya kovanda awa mpona par héritage nezali awa toyebi nanu te comportement ne pe est ce que bokosepela nango to bokosepela nango toyebi nanu te pour éviter des problèmes. Maman, l'homme prudent voit le mal de loin et l'évite. À éviter, à sauter, à contourner mal, bien sauter à l'escalier, à sauter toi, à quitter le taille. Donc, à qui ma bé faut qui m'a camou. Maman a cause de binoté. Tout Luca, tout éviter problème, on a pour na. Et à comme les choses ngambouté. Je vous propose, pour éviter des problèmes, tout Luca, je vous propose, maman. Makambo ya mabete na sima mais tozo kaka lokola mwana wana pe ana droit na biloko tatana tiki to kata ndambo lupango to peut se partir na ye pour éviter des problèmes sili apana na ye pona suka nango ya testament batia wana bien héritier mwana wana za héritier za na part na kati bali ya nini ko papa yo uzosala déface ya nini eloko uzosala déface ukoma défacer maman oza avocat mais oza avocat oza ya biso te ozaki avocat ya moi nanu mpe tondimi okoma avocat na biso te yo osisanga na mosala ojonga toluka avocat mosusu boniko ozoloba kata ndambo ya lopango bapesa ye lokola mwana William et José William azwa avocat bazwa héritage ya tata na ye na njili ndio ningi bapesa ye awa kozwa eloko te nga nalobi na otokenda kosala examen ya DDN ozoboya mpona nini ozoboya DDN mpona nini examen yango wana ekolakisa ke wana za mwana na ngai aza nkoko na ngai makila na ngai c'est ça qui coule dans mes veines c'est ça qui coule dans ses veines bon yo ozoya bakata lopango ya nini aza na eloko awa te mbala moko bakata lopango ozopina likanisi ozoloba na eloko nini la DDN écoute tout ça examen ya DDN ozoboya kaka bakata lopango bapesa ye maître avocat papa c'est pardon mutu alingaka sala yango docteur wana voyagé nazoto docteur wana zonga soki oui maman omoni mama eloko oloba ana raison eza mama eza sérieux tokozongo kana loyenge te yo totikala ovanda totikala omona mwana na te yo oza moto ya mibeko la loi tu marques la parole de la avocat okataka makambo oyebi ndenge makambo ngo nde bakatelaka jamais tokozwa parti ndambo ya lopango na biso awa topesa motu oyo toza na assurance ya eloko te ke toape convaincu te kaza mwana ya mobenga na grande stas akataka makambo ya mama pasa atenda sala mama soko omoni yo kokoka kosilisa makambo te tokepa ya mobenga na grande stas akati yango nani ndeko naza na basali ba examen so ba yebi vérité bi soki docteur na zate toke na INRB na lobaki na toke na INRB na lobaki na ye ya solo na ndimaki INRB na lobi ngana zalaki na INRB docteur aka charger nango pour kosala bato ADN azaka ye moko docteur aza na déplacement yana baki en attendant na memai na poma tete na po na kenate Maman, yoka, proposition à Souka Yama Fils. Soki a dérangé place au thé pour Ngana Ndimi, Ngana avocat. Quand je viens avec une suggestion, ils disent on a lobby, on a Yamona, Balonga Nanungate. Mais il y a des problèmes à la société. Les Camoya Mona, ils ont dans l'aventure, ils ont les Camoya solo, c'est ce qui est vrai. Mais il y a des gens qui ont musikate. Le gars a au moins tout bon, ça a été la famille. Tu peux essayer annexe ou bandal. Tu peux annexe bandal. Papa, maman. Yo ndungu zawana. Ukiko some mama na yo lopango na bandal. Lopango mwana nga so menga na bandal atike nga okero ukata nesi. Yelo ko ni mwana wana to yebiye. Soko za mwana na to mwana makango ngo kata lopango wapi? Lopango wapi? Soko ko lwa ni mwana to kubeba na yo. Tozana bakota rana. Yo pele ni ngo zaboyi. Ukiko some mama na yo lopango na bandal. Yo za avocat mabe. Na regrette pour ni pesa ka yo 7000. Ok, 7 000 dollars, je vois que tu as dit na mbongo to sana yo 7 000 ya ni mamu pesa. Oza moto mabe. Yango nazo landela biso ningo tika biso te. Bozo mona bombengeza nanu. Mama. 7 000 ya wani na ngo pesa e mama. 7 000 ya nini? To kabana mbongo. Mbongo nini? Ya kana mbongo moko boye wana ikotaka vuluba yango esaka bisengo esaka nini? Mavwanga. 7 000 na pesa yo bakate. 7 000. Boniko. Maman, ils ont 17 000. Ils ont 7 000 mbongo dadi asikaka yo moto eka kanate. Yo moto tanga yo pia dinga 7. Ngana zo na kote na ndima pona zo lupango. Yo ko ndima o pia ngai o pia 7. Oh, bongo 7 000. Ils ont 17 000.
Maman, tu dis, après, il y a mon cabine. Il y a Maître makambo yo mondi mo sala yango na mobenga mato zaki ma maître avocat ya dadi ozwa mbongo bokabola ngambo yango mona zo bimisaka bana ba makango mpo alia 7000 alia tenga na bele na bele le kozwanga ite omoni fulu bana yo kele na ngokuna mabwanga ozamo bana mabwanga bongo ona saki ba cotisation no na saki makamba matanga ezaki na 10000 wana te 7000 na pesa ko ya papa yoka mama ndengo kende nango okema be déjà parce que ce qu'on a dit moi ça dadi azoka seke ngana yaki na zimbongo 7000 monga na makete bongo na yeba proposer na makamunyoso na yeba makamunyoso mécanique te pa na ye ezali ba dossier o mama yebaki ngana yaki na ya lobi to garder on ndengo wana oui to garder yango yo secret ngana bebisi 17000 mama kabelinga 7000 ya kabelo 7000 ya nini ya cousin yo za cousin ya dali pona kana ko kabelo 7000 sikoyo mama yeba mama bana ngambo bima 1500 $1700 non yango wana na kati ya 17 wana na ngura $1700 na sana mama matanga we tikana na pesa ya 7000 ela ko nini ngo sana ni ko sala calcul ela ko nini na mabina sana voilà sikoyo tuna mama etikali combien na 17000 tama ngoli 1500 etikali combien na 7000 mais yo suis 7000 asiko ozomona mbongo na yo to mbongo mona na ngai tana le yango bota pe yo mwana boma ye yo pe kufa mama na wali ata 17 tango mama na kolia combien na yo mako mamoso la koto na loko te pozo landela moninga za kufa kara kile lo yaka yo ko yo mama yeba na za mosala no pe sila na za avocat na ngai na sali démarche nyonso ya famille oyo ngamu na sali ozimba te buyeba ke mwana wana lokola testament ezali ngamu na simbi mwana na kufunda bino na justice mama yoka na usamba afunda na justice afunda biso makila toki tozana no makila ngai pe mama faut faire ba facture pour futanga na nyonso na sali pona masasi tala omoni ndenge tozabo on est des humains koluka makamote nana kufuta yo nana ngazaka yo 7000 na pesa yo ofele ole mbongo mbeli ya ofele libanyo ezobima oya mbongo ya dite facture na ngai facture yezedi rezo mama ukoyeba ngai mama yo na moni leta te yo be wewe ngete ngana de kwa leta omande ndeko chaka muno kuboye ngana zandi lero kutana batandio mama bakandio na leta lala wana mama leta bangana ulali wana mama tokolala na yi ngana zaja wa leta na sukuli mama tokongana leta tokolala ngana na avocat te meloko yo sela ndenge ngana yebi nde mambo tambolelaka on a fautif numéro 1 et puis mamba mwana no so baya na lopango mwana na oya na lopango te soit on dimi bakende basali aden place biso to komema yo pour nzela na munu za sous sérieuté papa c'est na yebi olelo te na respecta depuis na yeba yo mais makambo na munu sali ona mambo korera ame et ça là azoli nanga zo beta ngai masasi bongo na kiela kore na koya sebeki na koya na requête makasi sebeki o lobi na yo ki na problème te ngana bibi volé na ko mutu mabeti o nyoso na sali bo récupérer na sali na za mutu mabeti ozaki mutu mabeti banakara ozuli pa bandal oli ko keri ozo ba locataire ozi bongo mais oye ovandi kaka na lupango na yo likambo te mama ndenge ozwi lupango ya bandal beko elobi fo olongwa awo otika mwasi oyo na bana na ye batikala bana dadi batikala awa tala bazalu ngai efali ayembela yo nzembo zalu okende kosamba na leta yebi ngai ovandi awa ngai nazaka mwasi oviole territoire moni leta ye moko azaka mobali na ngai soki kobota liboso kobota na dadi na ngai nabota nde na leta yo yebi deja ke asa kuma deja na lupango na yese bino kota bando ndoko sa kuma kuna deja azana ba commissionnaire yo yebi yango nakendaki kosala voilà nakendaki kosala agriculture mama sa mingi na koyebisa yo na moto asala agriculture na moto asala agriculture na moyibi mama so boma yo apana yo so boma yo ko so apoka pona ko défendre yo mais yo so moyo so benga na ngape na kenda ngana kama mwana wana yesi mais mama nda ko boma yo bien awo so yo fo ozana peso na ngai ko ba ko ka moninga na mobali zalu so ko tangi ko madadi te ko vivre te ndeko nga ko bomeka zalu etali bande zo ye ko na ndenga ko bandila mobali zo ye ko na ndenga libande ko banda ye pona zalusi mama ona na biloko wana te ngai ndi buku yo na to train na yo omoni boni mwana wana ko yawa te soki basali le groupe sangete akoyawa te mwana moto ba groupe sangena ye yo kuto ata na le biloko ya mwana na ngai za biloko ya mwana na ngai est-ce que na le biloko ya mwana ya vagin ote na le biloko ya mwana vagine ote biloko nazolia eza biloko ya mwana nanga yo na kozongiso ye pala bino ke kovana na pesi yo mbongo na tikali kolia biloko bana nanga itali yo mwana ngai moto na botaki ye zalu azate
kobota na maternité papa we makuta ngaka kanga makulu bongo ngai moto nalingaki na bota nalaki na satima kobota bongo nalia te biloko nazolia eza biloko mwana na ngai soki yo po ngai zalu zalu to kabwani oki yango nayebisi yo kosala no ngai zalu nazolia biloko mwana na ngai tala kobota eza elengi kufela mwana olia bomengo mwana tikela bomengo imebre yo après ce côté est mal à l'aise maman qui prend la route d'abord kende nga na yaka lobi lo mwana ko hôpital ezaki na programme na ngate lo na ko hôpital depuis ça monté maman na so ba yoko ya mkono ndio mtoko bozo okende ayo tikali yangu kende tikali oyo futa biso Amine malimbiti Amine tukembangwe Amine Ça fait bail, hein? Vraiment. Boni. Oui, ça va. Quand on a t'expliqué, on est bandé, tout ça, absolument. Tant d'accord. Textuellement, papa n'a aidé à dire di Kambala. Et na kanisi susu comment est-ce que azwa ki oleta à l'université et ngana kenanga na ke otanga et puis bon pour continuer bon. Nzamba yebo sala makam na ye parfois makamsu nzamba sala ka télé lisi bisoma et c'est ça. Donc oui, c'est ça. La vie continue. Mais vous avez bien une belle famille, Nayo. Heureusement, vous avez un bon cas. Il y a Serge. Il a vu moi dans Dadia Boutaliba. Il a vu moi. Il y a un Dadia. Vous avez rappelé mon moninga. Est-ce que Dadia a une vie? Dadia m'a dit que vivre à Baki m'a mis dans le bout de Bana de Funabala. Je n'ai jamais na bota moi na ngaza na ba mama différent. Na kolinga moi na ngaza ba koko mibale te. Ke koto aza na koko musu koto aza na non. Na bota moi na ngana moi si mama misa ngati na bala yo. Ti botika ngana lelo Dadia bala parce que bondo mona zenda ba dama la mpona ba. Awande pe ko raisonner. Mais lelo Dadia kufa. Ya Serge, lisolo bima ke Dadia tika moi na mkolo. Moi na ya na matanga na tali lekela ngai. Sango ko ya ke Dadia bota moi na libanda. Et puis moi si yango maman moi na ngona matanga fo moi na ninga lela Dadi. Alingi kotika kula te niveau leli na matanga. Dadia betelanga ni lisolo. Na kanga etende ta kozala mobalo kanga ta na message ya mwasi. Na tika lo mona te elonga fiata na numéro mobile na nga na mona te na yoka pete. Si bitima ka boye abima. Ndi avocat zo confirmer biso réuniser mona na ye Dadi ayebaki abombaki mo alo besala ite ndenge za na ndenge to bakabole ba bien awa avocat lobi nini to katele parti na lokola mwana wana to kosanga na ye te po éducation mwana na zibiso to yebite akoza pe muta loyenge kuluna ndeka lobaki to doit lopangu to teka ndamu to pesa ndi mama bokulu na ngabi jamais to pesa ete photo sa aden to eba ce qui est réellement mwana Dadi ma client na biso to boya ete en fait, je ne pouvais pas dire non et dire oui en même temps. Parce que ma vie privée là-bas. Je ne suis pas au cause de là, moi si je quelque part à l'unité, maman, banaïeba. Même à Kababongéba, mingi, ceux qui m'ont ceux qui m'ont pas confié par exemple. Est-ce que l'air bayaki na l'air avocat yaki? Et Dadi a salaki et l'autre moko a déclaré moi na bon monaki mukanda moko Dadi a signifié que et azakana moi na moko mupanzi mon absolument monte na testament pour te bizala te mona na te alobaka na monoko ndemo ya tikela ki tonton Serge mambu nyonso ti papa sela ye abandi kotanga nyonso tani atika kotanga ta elo mona makomi te donc nyonso elobami na monoko. Comment ça? Ezala mbongo ezala o mapango nyonso elobami na monoko. Comment ça? Mwana wana pe nanu tomoni ete ça ne se fait jamais. Vous savez nyonso kaka na monoko. Donc nanga moko yelekelanga. Est-ce que papa yebisanga take non?
Dadi avant Koufa à Salaka Testament. nayebi kaka azalaki avocat na ye azalaki soza makambo na ye neti bamapango tosomba boye neti babandaki kolandneti avocat wana par exemple aza na badocument ya dadi aza na batestament aza na mikanda bamapango azalaki nde camarade na ye. Ok, bon, lokola aza avocat conseil azalaki avocat conseil na ye peut-être aza na badocument mais du moins testament il faut ezala brandi. Oui, donc il faut pas brandir le testament que Moé alobaki boye na maloba Moé ya ça au moni pe signature ya papa dadi au moni signature au yebi signature na ye au moni signature na ye cela approuvera que le défunt a réellement fait son testament. Par contre ce qui testament est zaké en tout cas automatiquement yo lokola obalana légalement na dadi donc moi na yo boza ba premier héritier donc héritier à premier degré. Ah bon? Le reste wana oui parce que dadi abala yo officiellement bobalana na bosala coutumier bokenda na civil bosala père religieux. Donc yo non bon oui cela ne t'empêche pas ya kobala cela ne t'empêche pas ya kobala parce que soki mutakufi akabwani na mibeko akabwani na mibeko na muto ya kufi donc oza na droit ya konobala encore pécheur pour na bilo ponga na bala oza na droit ya kobala pe mobali mususu mais du moins tout en testament toyeba oza premier héritier yona mwana ya ba bien ya dadi et la famille vient en second lieu. Est-ce que possibilité ça na kuta na mettre avocat wana tout solo na ye bon kuta na problème de faut maintenant kuta na maman badadi comme pourquoi yenda landila bala bazara na ye ensemble bon on débat ça là yo tinda ko kuta na meme ya ça na poso kuta na avocat ça poso kuta na meme. Non, je commence d'abord. Et comment on a sorti ce dossier dans la mission au Libanda. Mais ça ne connaît pas. Koko na mnonda lobaki. Na kuta na koko na bino. Na sola na ye de koko na bino na ribe ko ba piste mususu me permettant neti piste bolobi ya ADN. Eza en piste o yeko permettre biso na kuta na tout les kamba moi na papa Serge. Moi nga mambo na nga na teme na ma casse parce que nga na kabolelo na nga na monter. Parce que ton papa zalaki nazalé nga moko et papa qui ti na sama belé je suis seul na zanga moko na kabolelo ko na monter. Si réellement tu as un frère non faut accepter. Si réellement Azar écoute yaya. Faut accepter. Ce que papa Alexa qui biso était pourquoi pour y avocat yo bimisé la biso yé po na nini. Écoute. Ce qui a sa frère Nayo et on ne peut le refuser. Ce qui a un frère on ne peut le refuser. Mais ce qui a un frère Nayo t'es là et aux amakam. Moi je suis pas convaincu. Gardez votre calme. Moi je suis pas convaincu. Je crois Nazan Bakou Sebela au Sala. Oui, Serge. Numéro on ça là on peut WhatsApp hein. Ah voilà comme ça on va s'appeler sur WhatsApp. Allez, des bonnes choses.